Nalingi sikoyo mena osolola na ye, aotala yo, c'est net moment oyebisi nini? Nani yango? Le Prince, moto ozoboya le Prince. Te, le Prince te. Bon, tenabi kesi moto oyo ozoboya le Prince Gogan, voilà, Gogan, oyebisi nini? C'est net moment otala par rapport ya kombo oyo toyoki akomi nango sikoyo, le Prince de la rumba congolaise, oyebisa ye nini? C'est net moment otala. Wana kopesa kaka conseil, frère na nga, obandi masolo no bien, hein, obandi masolo no bien, mais yebaka bisika nini otia makolo, bisika nini otia makolo, po bana Matete te, nango babangaka te. Déjà bavrai bana, bato atembe nde bana Matete. Mosusu bayoki bozobanga mpo baya remplace bino. Te. Yango bobanga, bowelisi mama mpona kombo. Bana Matete babangaka te. Déjà nayebi so, omoni, oyebi te, vie na biso Edingo, moto ya makasi ya Congo, mpe na biso Edingo. Donc bana Matete tobangaka. Moto bakisi ya makasi. Nyonso tokoloba. JB Service ya José Baila. Oui, bonjour papa. Allez, kamata réussi. Landanga na bureau alors. Nga nde mokolo agence José Baila. Agence eza basé na Rennes. Tous les voyages, soki biloko ekomi, nga mona yaka mpona kabula biloko, badérive ezala ebele te quoi. José Baila, JB Service, Europe mobimba, atie biloko epa na yo. S'il vous plaît papa, biso awa na JBS Service, avant kozwa colis na yo, il faut vérifier soki biloko ne ekomi très bien. Ah, moto mokili te, soda ya poto moto atiki colis oyo. Barefouler yo et puis colis oyo na agence nini? JB Service. Bana nyonso ya poto oyo nyonso kotina eloko eza nango adresse simple, station Saint Thérèse, na nsima nango okomona JB Service. Zela nani kela mindele basali carte mémoire 8 giga. Je viens juste vous annoncer qu'il y aura un grand événement qui va se dérouler à Montréal. L'évangéliste Kamboudou Walesa va venir faire une grande conférence ici. Donc j'invite tout le monde, les jeunes, les papas, les vieux, tout le monde. Nazobenga bino mpona croisade monene ekoleka na kati ya Montréal, na Canada. Venez, parce que ça sera un temps de guérison, un temps de miracle. Vous qui avez des problèmes, vous qui, je ne sais pas quelle situation vous avez actuellement, venez. Nazobenga bino boya, oyo nyonso aza na problème songolo pakala, maladi songolo, oyo okende hôpital emonanaka te, yaka, mpo loboko na Nzambe eza mokuse te mpo na kobikisa. L'adresse, ça sera au 6700 rue Transcanadienne, Montréal, Québec, à l'hôtel Odeli. Mokolo wana ezali le 7, le 8, le 9 juillet. Boya, boza déçus te. Pour toute réservation pour les chambres d'hôtel, nous avons trois hôtels à vous proposer. Le Holiday Inn, lieu où se déroulera la convention. Pour toute réservation de chambre, composez le 1 877 660 85 50. Mentionnez le groupe Les Amis de Walesa. Le Comfort Inn en composant également le 1 800 267 38 37 en mentionnant le groupe Les Amis de Walesa. Et le troisième hôtel, Quality Suite, en composant le 1 800 267 38 37 et vous mentionnez le numéro de groupe 28 24 789. Avec l'évangéliste Kamboudou Walesa, vous allez avoir la solution. Ici Antonio Cavavi à Montréal. Charisme. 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 Raf Ngindu, le présenteur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission qui vous aimez beaucoup, Teba Bango avec Yves Pan, tous, directeur des efforts, la forêt de vaincre, la série continue, toujours dans votre site qui vous aimez beaucoup, Congo Promo TV, avec les boss américains, Rafou Ngindu et Boss Bosson. Merci à toi, Raïs Kang, les Siba pour cameraman, les vaillants RDC, Oyo. En tout cas, merci aussi à Hans Kweba, London, Balobi, moi la poto ya solo, moi la Londres, ya solo, tozani awa, et sans oublier ma conseil propre Ginette, voilà. Et kaka ndenge ezalaka, merci aussi na ndeko na nga Mabisiki ya papa Social, papa Metro, sans oublier le presario Claude Ndombasi, moi la poto ya Kalakala, le presario tobenga ebongo, et sans oublier aussi, hein, celle que j'appelle affectueusement Pangi de moi ya kati harmonica arc-en-ciel, c'est toi parfait motema de soit Elilia Kolo, Elilia Nzakomba, l'image de Dieu, et na bosani yo te, mon vieux Kaba Kaba Ngutuku na les champions de Genève. Pembeni wana nazomona, hein, le vieux na ngai ya kati, mon vieux ya kati, hein? Costa Diomi ya couleur ya pembe, tchola papa na Badilei Diomi, Jean Moulumba, unité centrale de Bruxelles, Maréchal de Souveier, c'est un restaurant, il est à Dallas. Merci la bandeko tous. Là, j'étais vous tenez que nous sommes avec Bébé Las. L'artiste. Donc, ce qu'on monnie directement, il faut penser directement na Karma Love, Karma Pa, le prince de la rumba congolaise. Voilà, merci aussi na ndeko na biso Chris Tembo le futur, sans oublier celui qui est Roda Roda, bébé miné français de France. Bonjour bébé Las. Bonjour Ivipan. Bonjour batutu baotala biso. Ça c'est bébé Las Mbumelengi. Mikolo baobenga nga le prince de la rumba, le vrai prince de la rumba. Oyo ya lokuta babimi donc ebi kaka il faut to oyo eza trône na biso, donc faut ebi kaka faut to récupérer masolo donc le vrai prince de la rumba po papa nanga koma roi. Ya koma roi. Ah, donc c'est un reine la linge prince. Ti karma pa koma roi de la rumba. Yango to ba prince musu ba bimi bimi ya ba prince zo ndeni, mais tandis que bayebi pena rumba pena te. Donc bazwi bénédiction te nde ba les rois de la rumba so azwaka bénédiction te azalaka prince. Bango bazwi bénédiction te, donc bakoki komibenga ba prince te. Donc les princes de la rumba bebelasi ye yo, donc nga nazwi formation pe bénédiction et pas les rois de la rumba congolaise, les Karmapa, c'est ça. Wana sikoyo koattaquer nani boye directement, parce que nayebi motu moko awa toloba leader moko pa toloba ngo awa le prince de la rumba congolaise oravitaye mbala moko. Yebisa biso nanu soki olobi tie ngai mona kotanga kombo tout à l'heure. Leader, bon, kotanga nano kutu ba leader te, kotia kombo ya leader liboso te, po ki leader yango ekóma nango kaka bongo. Donc eza nango su nde tozalaka kala te, leader soki nini. Donc motu tu leader, le roi de la rumba abengangaka biso ba leader. Donc ndenge nanga boye na leader po mon frère Yves, omoni jeune frère na nga, ndeko na nga vraiment, donc Fabrigas nayeba basérie moko ba 98 et non, comme ba 2008, affiche na biso moko ebimaka, ifai tokende Suède, tokobeta na Suède. Wana Fabrigas aokende Wenge, nano esimbeli ye te, tu vois. Afélicité nga bebela so okende mikili, a nasepeli makasi, toyamba na ye, tosolola ye bien makasi, donc esalaki ye plaisir. Mais lelo oyo ndeko yakenda mpe bapotango, malgré biso wana tokendaka te, yakenda mpe bapotango. Lelo oyo akoma mpe leader, non seulement akomi leader, abimisi mpe bana mosusu mpe bakomi baleader. Donc ki leader elobi nango eloko te. Donc mais etili kake moto akoyiba biso pouvoir aza te wana si section na biso, biso nde ba vrai prince de la rumba, mpo toyebi poloka pike. Prouve biso nanu soki oza vrai prince de la rumba congolaise, prouve biso na loyembo, parce que ya mamba koyemba lokola obi oza le vrai prince. Prouve biso, après ngai na koluka natanga nkombo ya moto oyo ngai nayokaki récemment alobi aza le prince de la rumba congolaise. Oyo naoyemba kutu, le roi de la rumba ayebi yango te. Soki akotala émission, akozala surpris, ayoka petit oyo asala banzembo bapoloka pike ya boye. Motema eza kobeta se kobeta, seke likambo ezoya. Oyanga mobali, ça fait 5 jours na ndako amonanaka te. Nasali examen de conscience, namoni mabe na ngai te. Naya lokoteli ngai ye, azongiselanga elamba balataka moto moko mibale te. Ezali pa te, mokate te mpo tokabola na yo, aza nde domaine privé bebe ya ngai. Mei oyi babiloko ndeko ya bandenge wana mpe na rumba, wana mpe na rumba. Donc soki ozelango kuna ozwa te, soki ozelango kuna ozwa te. Anse bayebi makambo na oloba, ndeko afisi. Lelo ntango tozotala yo, tozoka oyemba na yo, ndeko na biso ozotanga kombo. Moi je sais une chose, moto aotoloba yango récemment awa, c'est Gogan moto na tembe, aotutama soloki aza le prince de la rumba congolaise. So yo boyi héritier Gogan aza le prince de la rumba congolaise te, aza nani? Yo ningo opesa ekomona. Te, ye aza prince de la rumba congolaise te. Aza nani? Ayebi rumba te. Aobeta ne ouais, aobeta na bango biloko oyo velanga Fally asaleli bango. Velanga Fally oyo na respecte vraiment, asali mwa oyo tobengango nini ya ve na biso oyo nani, non te, ve na biso, ah bon, itili kaka ve nanga Fally ayaki oyo Chacho, style wana Chacho, ve nanga Fally abeti yango ya danger ya mwa genre na ye. Yango bango bazobetabeta wana, babati kobenga yango pura rumba. Ntango aloba pura rumba, ayebi te déjà. Donc la rumba pure au moins ya kodéfendre rumba te, mpo ayebi pure te. Donc eya lokola miel. Oyebi nde balobaka miel, miel mosusu ezalaka batie mai, eza su pure te. Donc ya kobeta lokola miel oyo batie mai, eza rumba pure te. Biso nde bato toyebi rumba pure au moins. Rumba pure, mokendaka Wenge kokama motema ye, avanda na Wenge, akoloniza, abeta barumba mpe bato babina ti lelo, bato baobina. Et puis abeti bachanson kitoko na disque na yo. Tuna osali disque te, kaka vocal moko biso toyebaki bebelas bandi koattaquer leader ya mboka oyo. Te, na biso na otikala baleader wana. Moni nga bebelas, yo olobaka nzembo vocal nawe azalaki ne mobali wana kaka te. Nga natia nzembo. Eyokana te. Non, olobi mpe lo mwa bien. Soki eyokana te, nazala frappé na censure. Clip na nga, oyebi kaka ekotaka moko biloko mo boye, censure, bacensuraka. Yango mpe kochange ti mabe te. Nakoka kochange, mais est-il que tellement tobandaka déjà le millionnaire yango na bon, nayebaki kaka ke masolo mosusu ezoya. Donc soki oki nzembo na nga na Andi Putu, 8e chanson na riposte, soki oki nzembo na nga wana, oyo bapena beke rumba eza wana, rien à voir na makambo wana bango babetaka wana. Donc ntango naloba bongo, nayebi soki moto atie mpena 8e chanson na riposte Andi Putu, akoyoka nde na oyemba rumba. Donc ntango naloba ke nga nde prince de la rumba, nga na bandeko na nga bapicasso banani, biso nde baprince de la rumba. Donc mpo nayebi ntina, soki otie mpena nzembo wana, oyoka ke rien à voir na babiloko na bango babetaka wana, ya mpena rumba. Obike bandeko mosusu baotala biso, balobi bebelasi oyo batindi ete pa le Karmapa, batindi ete aya koattaquer Gogan. Ti le roi de la rumba kuta aza te, aza na Kini te, aza na Poto, aza na Paris. Telefone mpe ezalaka te. Na tunanga nini? Par télépathie bakosala. Mokonzi ya barumba, nga nabengaki ye, nabengi mokonzi: "Allo mon prince, le roi de la rumba, vie opamboli Héritier abina ndeni vive. Natuni soki opamboli Héritier akoma prince de la rumba lokola biso." Abi: "Non, napamboli nanu Héritier te." Ye il faut pambola ye po le roi de la rumba, ye il faut pambola ye. Le roi de la rumba, bapambolaki ye, babwakela ye basoi na mitu epa bapapa Tabulai, bajano Bombenga, bave Lutumba, bakomisaka ye prince. Donc lokola ye lelo bavie Tabulai bakufa na champ, ye moto azoreprésente masolo tout en tant que roi, akomi roi, oza comprendre. Donc ye nde moto il faut abimisa baprince eza wana, eza ya biso, tu vois. Donc biso ya trône na biso. Donc soki ndeko na ngai wana oloba akoki komibenga, ngai na kopesa conseil amibenga prince ya ndombolo to ya seben mpo ngai ouais. Mais est ce que oyiki baroi de la rumba baza bebele lelo, bamo babenga Ferre Gola roi de la rumba congolia, koto kuna babengi mpe papa Popi JDT Molobwe, babengaki mpe kombo wana papa Popi rumba love. Ye babetaka pi rumba love, ya bakisa ya ye siko ndenge wana. So ntango yo ozotanga kaka lekamba pa nde le roi de la rumba congolaise, omoi teke quelque part mpe bafanatique oyo baotala biso, bachers internaute oyo bakofâcher mpe balukeli yo makambo ya bebelasi, ozobanga makambo ozoluka te. Ntango naoloba, nayebi makambo naoloba na sens nini. Omoni vie na nga Ferre Gola, vie na nga nayebi te yo moto apprendre me nga apprendre nga, me nayoka jamais vie na nga alobaki ye roi de la rumba. Abetaka rumba kitoko, comprend, abetaka rumba kitoko, mais nayoka aloba makambo wana te, po ayebi ke le roi de la rumba moko azalaka, comprend. Vie na nga pa Popi, vie na nga JDT Mulopwe. Donc vie na nga wana nayebi ke abeta rumba love, comprend, atelemi na rumba love na ye wana. Sikoyo le prince de la rumba azala ye moko moto il faut désigner prince de la rumba mosusu ya sika. Ye outi kaka boye, outi no na seben vraiment. Mon frère Yves, ekozala salité makasi bebelasi ndenge aza boye lokola le roi de la forêt akoma Igwe, tokoma babenge Igwe, non, ndenge akoma Igwe, nga bebelasi naleka na TV to wapi na impolitesse tuna alobaki nga kombo na Igwe e nga kombo na nga ekomi roi de la forêt. Osepela nango te, osepela na nga te. Mais eza bakombo bino mo bomipesaka te, eza bakombo bapesaki bino. Bebelasi sikoyo ye Karmapa, ye le roi de la rumba congolaise, nani apesaki ye kombo wana? Et puis nani apesaki azala le prince? Parce que ntango tozoloba makambo boye, Igwe de la forêt, peut-être eza ye momutu amipesa, soit motu apesi ye. Sikoyo le Karmapa, Karma Love, ndenge bato babengaka ye na bakombo nyonso tu wana, nani apesa ye kombo? Nani abatiza ye? Nani akomisa ye roi? Nani akomisa ye mpe prince? Ah, otuni question moko Akomisaka ye. Otuni question moko ya bien. Le prince de la rumba, ti akoma prince de la rumba, ti akoma prince de la rumba, bakomisaka ye, bakomisaka ye kokomisa. Nauti otangela papa Jano Bombenga, papa Lutumba, papa Tabulai ava kufa, aloba yango. Batuna ye: "Papa Tabulai, yo ndongo oza wana lokwa bino wa roi de la rumba, nani bomonaka soki boza te akodefendre rumba?" Po rumba ena bacritère nango. Omoni nzembo na otoyemba o ya baplan na ngai yaka na palais. Mo nzembo na otoyemba eza bafaits sociaux, rien à voir na chéri na ngai nalingaka yo soki ndeni. Non, ntango obeta rumba, eza na comment, bacaractère oyo il faut olanda. Eyaka ateke chéri na ngai nalingaka yo, mpe bokobanda na chéri na ngai nalingaka, bosukisa chéri na boyi yo, donc confondi, donc rien à voir na makambo wana. Donc ntango toloba rumba pure, omoi ko tunaka bato wana otangatanga bakombo wana, soki ayebi toleka pike akokoka ngo. Ah papa, batika, batika kombo wana prince de la rumba. Yeyo Bebelas, ngai na bandeko na ngai nde baprince de la rumba, mpo papa na biso nde roi, yango wana kua. Papa nde roi, mais lelo toyebi ke Bebelas artiste akendaki epai ya de la forêt, epai wapi ndeko na biso mpe Gokana na bandaki koœuvrer kuna, atika baprince ya minene. Si c'était vraiment bato bazalaki na considération na yo, bayebaki oza mpena prince de la rumba congolaise, balinga batika yo te odérailler, olongwa epai ya ndeko na biso Werrason na Wenge Musique ya Maison Mère. Balinga bagarde yo parce que oza prince, mais banéglige yo, banéglige prince. Epai wapi ndeko na biso aussi Gogan azalaki, ye abandaki kochapeauter kuna, mais yo okoti prince ndenge mibengi, odérailler. Siko nani bawabenga le vrai prince? Ah. Ndeko na nga Yves, eloko oyo na profite naloba ngo, bana kini bayoka, je crois pas ke naloba ngo déjà, hein? Omoni nde eza wana Wenge, nde nango toyebi biso vi na biso de la forêt aleka na TV, alobaki ye aza showman, hein? Aza showman. Donc nakotala ngai déjà eya lokola oyo cochon, hein? Osangisela mosusu na niau, tu vois? Ngai nayaki lokola cochon na ye na kati ya baniau, tu vois? Mpo kuna esengaka il faut ozala moto ya makinu, soki ndenge nini, faut ozala soki ndeni so nde nini, esenga bacritère mo boye so ndeni. Bon, ozalaka cochon, oyebi mpe baniau? We, nazalaki mwana. Cochon na niau, na niau nde nazalaka makasi? Non, na sens kuta makasi te, na sens makasi te. Na race kaka? Na race kaka wana natangeli badifférente niama, na sens kuta makasi te. Mpo omoni soki so otiela na sens makasi, entre ngai, biso bakolo rumba na bakolo seben, musique na biso banota yango plus na rumba, au moins. Mais na plus na libanda, générique. Ah non, générique eza nango, danse eza nango, ezali. Yango bino mpe mo yokola na monela baanimateur bakongo yaka déjà malema malembe ekarama pa akoningisa mpe loketu nde ba de la forêt babinaka, nde baleader mosusu babinaka. Yves, napeso exemple, tobetaka ba 10 chansons na album, générique eyaka moko. Nyonso wana yaka soit disant barumba. On voit, donc cela veut dire que musique na biso ya plus la rumba, tu vois? Donc nga nayaki wana, malgré nayaki donc kuna, soki esengaki fo nasaute mingi mpo nazala nde balingaki nazala yango. Lere mosusu bapesaki nga moins de vocal oyo nasepela te, na longwa na nga oyo nasepela te, bapesaki nga moins de vocal, nalobi bien. Moins neti bacombien? Tokotya moins bacombien? Moko, deux? Deux. Deux ans moke. Te. Lelo kutu mondibu bakoma leader, abeta vocal moko. Ah. Yo sikoyo bapesi yo deux boye. Te. Seke olingai losambo te, olingai nzambe te. Te, omoni. Navandi na Wenge, nayebaki, namona Brandol aya na misu na nga, hein? Namona nini eleki, eh. Namona nini eleki, moni Wenge, Brandol abeta nini komona, eh, générique moko ayaka nango boye, il faut bon. Il faut bon, abeti yango, esimbi. Mais ntango ekomi babeta nini wana, misu na nga, naloba makambo nayebi. Ntango ekomi tobeta Easy Pas, il fallait frapper. Mais ntango esala mwa genre, ekoma ye mwa genre donc Wenge barataka te. Sikoyo bobeta, bopesanga vocal moko wana, mosu ya na nzembo ya seben neti mwa genre, tu vois nini balobi, bamoni Didi Kinwani, balobi alinga mondele o vocal ya bien ezalaki wana. Donc namonaki, nakoma komona ngo lokwa vocal moko, tu vois, wana betaka bebe bebe butu na ngai, ndoka mpimbwaka bulumbu, kasi aza ndumba te, ngamba wana sakulilela bolingo na sape zuba te, bolingo na ngai, bolingo mama, bolingo asekweba emiliki nkela. Ah. Donc au moins vocal wana nde sikoyo nakoma mona, ah, natikali na on dirait plan moko kaka. Non, Wenge nde natimbeli yango. So beti moko mpo ngai na obeti, ekoki osimba nango, mais nzembo mpe ezala ekanga mpo vocal no esimba bien, tu vois. Au cas où erate, ekoma mon genre yo natimbelaki ate, ngai naza voyant, ngai si nabete pa karma, pa karma pa de afula ngai. Donc ngai nakovandaka te mpona n'importe quoi, tu vois. Nakoboma carrière na ngai te, yango nazongaki epa papa na ngai. Mais moto ozolinga oboya wana, ye arata jamais, azalazala kaka, akenda ti lelo, bato mpe basepelaka ne kaka. Sikoyo yo ozoboya ye, yo kutu bapesi yo mwa de vocal, de vocaux, oboyi nango parce que ye arataka te. Ah? Eh, azalazala wana. Ah. Siko mais bebelas teti. Ah, mon frère, oyebi moto wana oloba, hein? Ayembaka na kibwisa, bavocal ebele nauta ya Wenge. Nayebi mwa bahistoire, bavocal ebele yaka na kibwisa wana, ezalaka ye le roi de la forêt, azanga mbongo te ya kofutela ye billet mpo akende po to ayemba kibwisa, hein? Mais est-il que esalama nde esalama. Donc bacirconstance mosusu eza nango ya biso bato, en tant que bato tokutana yango kaka na mokili. Elingi koloba te ke tellement nayaki Wenge, nasepeli te na bavocal moke, na longwe nanga, seke naza meilleur te. Héritier ayembaka bien nzembo na yo, comment noni, bm eya bien. Tout en noir. Eza bien, ayembaka na ye bien, naboyi ye te. Mais elingi koloba te so akomi aza bien nde aleki bato tout, aleki bato tout te. Bon, koleka te, koleka te, eza mpe te na makambo eyaka eke ngai na yo nazo comment, nazo welela esika na biso. Nga personnellement naowela esika na biso en tant que baprince de la rumba. Ye akozala prince de la rumba te, ye fo azala prince ya ndombolo to ya seben. Moto adefendre bino aotikala mingi te. Kane activité oyo, baleader ebele, bastar minene baye te na mboka na biso, mais Héritier Watanabe bazalaki wana. Na activité monene oyo toleka na poto, oyebi yango te, Kane, prince, yo ozalaki te, mais quand même Goga nazalaki. Ah, papa na ngai. Musique. Papa na ngai, amoni Héritier akenda poto, bamema ye ompoint. Ye ntango azalaka chez bango kuna na kitambo, so nabosani te, ngai namona Matete, ngai namona Matete, namona Matete, bana bavie bingo, bakarma pa bawazekwa, donc yebi kaka. Donc naza mwana Matete. Ntango ye azalaka kuna na kitambo ti akoma pa vie ntsoni, bameme na poto, abimisa mbongo ti kotangelanga na poto te, po poto bamemaka biso kaka, toyaka na baorchestre wana na eloko te. Lelo tokoma so banani, so banani, toyaka na baorchestre wana na eloko te. Donc kotangelanga poto te, po poto anse koyeba koloba mpe bon, bebela nazwila mwa prise en charge oyo nanu mwa tour ekufi nango rien, omona. Donc kotangela yango bapoto te, ntango otanga boye, René laba oseka, oseka. Mais ce que tobetana mpe masolo mpe ya baconcert, et depuis yo oza na groupe ya Karmapa, le roi de la rumba congolaise, nde ozobenga ye. Voyage nini déjà bosali, bobeti mpe bandule baimage na Kinshasa? Parce que moto ozobenga, ozoboya lelo, azala le prince de la rumba congolaise, azobeta, azovoyage, azobimaka na bamusicien, akokende na bango. Dernièrement bauta kobeta Kisangani, bayaki, baki Angola, bake susu Angola na miso bana Angola. Bino siko nanu nayebi te, explike biso nanu bavoyage nini bino bobeti, bosali mpe bandule ya bien, boye na baimage. Bon, c'est le prince aotambola na ye, le prince Gogan, le prince Gogan. Le prince ngai oyo, yo le prince na obenga. Ça va, yo le prince, moto ozoboya aza le prince, ma otambola quand même. Yo si otamboli wapi, obeti bandule wapi? Omoni makambo baki leader wana de soki otikano mpo oloni mwasa nanga arca plus tokani pa epa le roi de la rumba, alongwa, asala orchestre na ye mpe autokende bangola newa basoyo bani bani. Ya de Angola, ya Angola okende mpe obeti playback, ozongi na yo. Angola nyonso eza Angola. Akende bino baministère, abetaki bandule, nazongi. Obi. Image tomona. Bon, nga naza porte parole na ye te, napesi yoka information, yo oza journaliste, donc. Tokoluka. Ah, mais est-il que mwana mai osala mosala ne mabe te? Biso mpe tozobetana ndenge na biso. Biso tokota kokende awa, tobetaki na feti moko ya mokonzi moko ya monene awa, tobetaki oyo tomelisaki bato. Tozoba libanda awa te, awa bato to babetaka na bango. Oh, libanda tokende na biso ba Brazzaville mpe tozonga. Il faut kaka tokende Angola. Angola soki mokonzi, pardon, mokonzi ya barumba soki ayaka, tokende Angola mbala moko. Yoka, soki mokonzi ya barumba elewa. Aza, ouais, aza na poto. Bosali orchestre mino eza combien de temps, combien de temps déjà depuis bovandisa masolo na kati ya ville ya Kinshasa, depuis le Kamapa aya vraiment avandisa masolo na Kinshasa? Banda depuis ba 2002, donc ba 17 ans, des choses comme ça. Voilà, ouais. Tout ça, bon, depuis 2002, c'est 15 ans. Tout ça, 15 ans depuis ozala na bobeta ntango tour na Ngola te, moto abata tosani prince. Bon, bapesi nga, nabenga prince Gogan, azosala awa, azosala 2 ans yango presque azokende, mais akotama bangola deux fois, trois. Elobi te ke non, tokende Angola te te. Biso okenda kutu wana makambo oyo kutu nanu te na le roi de la rumba. Makambo kutu nanu te, ekomi ebele ebele awa. Lelo bato bakomokende Angola ebele ebele mpo nzela poto ekangama. Biso ntango tokendaki yango, nzela poto ezalaki nanu, mais tokendaki yango, babengisaki biso mpo bayebi ke biso nde motu fo toya kobetela bango rumba ya kitoko na matoi. Kolanda oyo ezobetama oyo te, tokokende Angola. Bana Angola bapona motu te, mpo mon frère, omoni ata na boîte babetaka musique ya motu moko te. Bakobeta ya Fally, ya Deplick, ya Fabrigas, bakobeta Robino Mundibu, bakobeta biso, tu vois, babetaka ya bato tout. Donc Angola bakofanda wana te, bayokaka kaka motu moko, soki bato mibale, non, tu vois. Donc komona nango grave te, eza biloko mike, biloko mike ya pamba. Nalingi sikoyo mena osolola na ye, aotala yo, c'est neti moment oyebisi nini? Nani yango? Le prince, moto ozoboya le prince. Te, le prince te. Bon, tenabi kesi moto oyo ozoboya le prince Gogan, voilà, Gogan, oyebisi nini ya seneti moment otala par rapport ya kombo oyo toyoki akomi nango sikoyo, le prince de la rumba congolaise? Oyebisa ye nini aseneti moment otala? Wana okopesa kaka conseil, frère na nga, obandi masolo no bien, obandi masolo no bien, mais yebaka bisika nini okotia makolo, bisika nini okotia makolo, mpo bana Matete ntango babangaka te déjà, bavrai bana bato atembe nde bana Matete. Bato mosusu bayebi ke bozobanga mpo baya remplace bino. Te. Yango bobanga, bowelisi mama mpo na nkombo. Bana Matete babangaka te déjà. Nayebi so omoni, oyebi te, vie na biso Edingo, moto ya makasi ya Congo mpe na biso Edingo. Donc bana Matete tobangaka. Moto ya bakisi ya makasi. Nyonso tokoloba. Donc biso tobangaka vraiment te, toyebani na Congo, Matete bamekaka te, totiaka na babarrière, moto akota te ombre. Donc mon frère, conseil na kopesa yo, tala bisika kotiaka makolo. Okomibenga prince de la rumba, biso baprince tozali. Mibenga na yo prince ya seben, obeti générique no bien, vie na biso le roi de la forêt andimi yo, okobengama no prince ya seben to prince ya ndombolo. Nga bebelasi na okipe te. Kozala prince de la rumba eza manquement, eya lokola nga lelo nakoma komibenga nani, le roi de la forêt, mpo le roi de la forêt akoma igwe. Donc na condamné yango vraiment, mon frère. Donc yebake biso bahéritier ya trône tozali wana, ya trône na biso. Donc yo zelanga jour oya na trône ya seben, nakomolobaki nakomi prince ya seben wana. Yo faut telemeli nga. Donc na minute nga na soki prince de la rumba, nga yo bebe las nazali mwana ya le roi de la rumba, le karma pas oyo toyebi obeta rumba koleka bato tout. Eswaki yo ntango oyokaki bongo? Non, eswaki nga te, me namonaki ndeko na nga abungi. Ndeko na nga abungi, John Moki ayebi makambo na koloba. Donc namonaki ndeko na nga abungi, il fallait au moins koaider ndeko na nga. Tosololaka bien. Ouais, tosololaka bien, mais akoyi batrone na biso te. E lokola mon frère Yves, e lokola lupangu na bino, chez bino mpena mwana papa leki aye ateka bino lupangu, botuni mpena papa, papa ndenge nini? Mais ndeko na biso oyo, mwana papa leki kingani azoya, alobi ye mutu fo azwa lupango oyo. Papa alobi te, eza lupango na bino. Sikoyo bovanda kaka baba. Voilà, très cher ami internaute, donc ça fait plaisir komona baartiste ya mboka na biso ya mo ntango mwa makambo yango ekendaka boye, esalaka bien. Rais Kangele Sibavu cameraman. Alors lelo Kaluguli, très bientôt Caligula plutôt. Et bandeko baza ko apprécier déjà ba chanson na kati, parce que l'autre fois tozalaki na répétition, tomonaki comment ça a été avec les amis, les Karmapa, les princes, nde bino boza komibenga. Ntango otali, omoni kote oyo disque ya ndeko so Fally Ipupa ebima kala mingi te, terre principal mpe ezobima kala mingi te. Osi ndeko so Ferre Gola azobwaka kala mingi te, bandeko ebele bazobwaka bwaka biloko na bango. Esali nano ndenge nini? Ezobangisa yo to ezobangisa bino te? Parce que lelo bato bazalaka na esprit mosusu par rapport ya musique lelo, mais makambo ekomokende mpe su ndenge mosusu, eyebangisa bino te? Te, tokobanga te, tokobanga te. Pourquoi? Biso tozali tobetaka rumba cravate, tu vois. Toza na particularité na biso, toza na rumba na biso moko tobetaka hors du commun, tu vois. Bato tout babetaka lokola biso te. Donc biso toza na bato basombaka rumba na biso, baconsommateur na biso baza, donc baza à côté. Donc bango bakobeta biloko na bango, bakobeta mpe discothèque ya motu moko te na palais ezalaka kaka na motu moko. Non, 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 akota même na boîte nde nauti oloba, akota biso, akota vie na biso Fally Ipupa, akota vie na biso Ferre Gola, akota bato ebele, akota même Héritier Watanabe, tu vois. Donc bango baza na oyo baosala, biso mpe tona oyo tosala. Biso toyebi ke côté na biso, na périmètre na biso, mpo biso obetaka banzembo, bachanson éducatif, tu vois, na cadre na biso wana. Donc déjà, donc toza déjà ya kolonga wana, déjà toza ya kolonga na cadre na biso. Voilà, c'est pourquoi déjà disque est sorti ya disque na biso. Ouais, les rois de la rumba déjà na minso toloba boye, aosala baprise ne ya baclip na poto, asilisi déjà mosala na ye oyo efala asala na poto, mosala ya studio quoi. Sikoyo akoma osala baprise na ye ya clip. Soki aye boye, tosangisi na ya biso awa, plan ebimi nango. Donc tolance mbala moko, donc Caligula. Donc je crois même pas que ba, donc bon, nakopesa mpena sorti comme tel te, mpo le roi de la rumba apesi nga permission, ayebisi nga nanu vraiment te, mais est-il ke nayebi ke vie nasololaki na osala baclip. Donc bientôt, mpo mois ezosila te, je crois soki esili na début ya mois, aza déjà, soki aza wa, donc ekomi déjà, ekoma déjà prêt ebima. Aséjourné wapi? Aséjourné wapi? Aza na Paris, ana Paris, azobongisela bino, azoyemba. Nayoki jour wana azoyemba na kati ya nzembo na ngai Lovologie oyo nayembeli René Labe eyeki Musa Dadi Yala. Donc azoyemba deya Lovologie, ayokisi ngai bebelasi yoka nde naoyemba Lovologie, tu vois. Donc c'est bon déjà, c'est bon. Donc makambo nyonso déjà ya osala boulot na ye kuna, soki ayawa après ebimi nango. Quoi, aza na Paris, aosala na studio ya moke te, na mosusu yaka studio moko Marcade pena. Donc na Philippe Guez, donc yango wana quoi. Voilà, et tokoyoka mwa morphologie, donc mwa mokie. Lovologie. Ah, lovologie plutôt. Toyoka mwa mokie po esala plaisir na ndeko na biso oyo tongaka trop, hein? José Baïla, JBS Service, en tout cas, merci aussi à toi, hein, Maréchal surveillé sa restaurant Yoluzo na kati ya Dallas, et sans oublier Jérémy Koulou, le sommet du Canada, Motema ya SP Bobo, la patron, la force de so rapide. Voilà. Dekran bolingo renapesi ngai, nakomi mituna soki asa être humain. Guy Mosato mpe aza ange plaisir po amemaka nga paradis chaque jour na tendresse na plaisir de grand bolingo napesi nga nakomi omituna soki aza être humain Giclin Chwabelo to mpe aza ange plaisir po amemaka nga paradis chaque jour na tendresse na plaisir René Labeo René ezala bakrita bafie balukaka love na René ata noirite alingaki apréféré naza telefone nadiala chargeur na ngai eza rene abranche bonga navigue bonga miona miona ngai bonga miona miona Rachel Tombe belle de belle hein? Après toye wana toye Lovologie, lovologie, trésor nanga eza na kati ya René Labe. Monganga oyo abetaka nga avec sans plaisir, expert nanga en lovologie. La science qui étudie l'amour et ses actes. Love, love, René Labe, azolove nga bien. Ah, René, expert en lovologie. Oh, Labe, wa elengi omio na ngai, amio na mio na ngai. René na ngai aza goût. René na ngai aza secret. Eh, eh, eh. moto na ngai ekrake ntango nayembi boye Emilie Kinkela vin rouge asepeli mère de trois anges. Et disque dans combien de chansons? En tout cas, félicitations pour la chanson et puis Mungongo Kitoko. Et la bande de biso ba retenir nini disque dans combien de chansons? Et puis message phare pour que toka banana yo Bebelas. Ouais, disque eza donc toko soki ebele eza 9 chansons. Soki ebele eza 9 chansons, lobaka ke tozala na surprise mokonzi bakumba po omoni atinde na loba boye nazongeli mwa moke, nazongi moke tinde na loba boye nayebi nini na loba. Le roi de la rumba aza seul musicien parolier oyo asalaka nzembo na ba musicien na ye. Tu vois? Donc ye ndenge ake na poto bongo, mokonzi ya rumba ndenge ake na poto bongo, na miniti ya moke akosala mpe deux chansons abakisi wana, asomba te. Hein? Asala deux chansons abakisa wana. Donc ndenge omona boye Bebelas lovologie, Bebelas moto asali yango, nzembo omona ota oyembela awa poloka piki wana nabetelaki awa, Bebelas moto asali yango, donc nakomaka nzembo ya dega. Donc soki surprise ezala mokonzi ya rumba abakisi mwa deux chansons wana nde toko dépasser mwa ba 9, mais est-il que jusque là toyebaki eza ba 9 chansons. Voilà. Et mbote na bande batala biso puis numéro de téléphone. Et mais on va pas se séparer comme ça, totikelo juste na suka oseso vocal na yo esala plaisir onga moko pe na lingaka yango Yves Ban na so na vandi na ki vocal wana esala nga bien quoi. Nango pesa na d'abord mbote pe numéro de téléphone. Ouais. Merci baba ba mbote belé na bandi na en square ba London ndeko ya fils Kweba. Tozali na kati ya Kinshasa, ao savourer déjà matonge ba kapela matete wana quoi. En square ba London. Ndeko ya fils Kweba to bosani te. Hein? Émilie Kinkela vin rouge. René Labbé, le prêtre René Labbé, hein? Dadi Yala yoyebi, latisanga ndongo latisaka wana. John Moke ve nanga Maxi Bio Café, hein? Daima Tumona tobosani te Carole Diongo, Carole Diongo yoyebi kaka tout le temps ndenge tomesana. Trésor Malembe tobosani te na kati ya poto wana Claude Misamu ve nanga Claude Misamu bana mototo tu basalam ebele Titi Kuchi yoyebi Titi Kuchi na Suède tobosani te Rachel Tombe belle de belle, hein? Jocelyn Anderson tobosani te Boni Lukosi, Boni Lukosi mwana poto moko aza na kini azobeta donc toza na yawa donc ba mbote ebele na Hans Square ba London. Merci na oyo osala mpona petit na Bebelas. Merci vraiment Yves Ipan. Donc yango wana oyo ya kolobela ba oyo oyo aza na mato ya koyoka ayoka po biso za bala matete tobangaka te, tobangaka te donc hein, vrai bato atemende biso bana matete bana ya Edi baleka ya Edi tala kaka. Voilà numéro de téléphone. Ouais, numéro de téléphone ya Bebelas c'est ça 080 donc 00243 89 596 77 19 00243 89. 77 00243 89 596 77 19. Merci vraiment Yves Pan na occasion opesi nga vraiment na solola. Merci vraiment. Voilà, nalingi osala maintenant plaisir na arc-en-ciel cette parfum motema de soit de Lili Ekolo et Lili Nzango ma image de arc-en-ciel cette fois parfum plaisir na vocal na yo wana esalaka nga pe plaisir aussi na tigre na ngai micro esala bien rais kanga yi mama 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 trésor elolwa mbayo osila pasi. Lawe, lawe, azalaki ne mobali na ngai te, asungaki nga kosunga he, amemaki nga na motuka lei nasinaki konusasa nde na pesaki ye beze a eloko moko te sa entre nga na Emily Kikela eh. Enga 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 ansekwe bosanga bwe pwaniko omoni ntina waboya ke baleki nga te. Merci quoi.